Bonjour Moyi. Merci Papa Mbenza. Na makambo opesi biso ya 5 mois na ndenge balandelaka tata Molimo Mosantu na yango eloko biso tozali kosenga na mabondeli ezala makasi. Tata Mfumu Longo akendaka na Mbanza Kongo, ezalaka na 75 le 22 mars. Na ntango wana mpe président Mobutu apesaka babis oyo akendaki nango mpo na kotala likambo oyo ezali kuna oyo tozali kobongisa mokolo ya lelo. Yango tozoloba ke biso ba jeune indépendance na ntango wana ezalaki na mbula nini? Na 75. Alors tala makambo Nzambe abongiselaka yango ntango nyonso. Biso tozali kokende, tozo koloba ke toyokana les trois Congo, les trois Congo toyokana, ezala gouvernement ya les trois Congo, ezala lingomba, tozala koyokana. Boyokani soki ezali kilo monene toza na yango ndenge papa Mpenza alobi, me toza na boyokani te, kasi tozela lisusu tozela te. Soki ntango ekoki esali nini? Ntango ya papa Mfuma Mbanza ajam azwaki nzembo Angola kubama, Congo Brazza kubama, RDC basala nini? Ntango ifweni soki olobake yo Angola ntango ekoki, Congo Brazza ntango ekoki, likambo elingi okatana. Faki ningisana na nzembo yango, nayebi te soki bayebi yango. Bayebi ya tala vitesse ntango ekoki ya kulumbimbi Angola kubama, Brazzaville kubama, RDC kubama. Maloba eza na nzembo wana eza makasi. Yoka ya Moïse esalaki nini? Emelaki banyoka mibale ya nani? Ya Farao. Sikasonga lendo munza. Mokili ekomi kaka yeye yeye, me likambo nini ekwei ntango ekoki? Banyoka mibale ya moi ya Farao bamelaki bango, banyoka moko ya nani? Ya Moïse. Ntango ekoki ya yo moto mwindu. C'est vrai, ntango nayokaki ke babomi pasteur na Selembao, esalaki mpasi, kasi lelo oyo moto wana akangami. Moto wana alobi moto wana alobi vraiment nasalaki mabe, nayebi ke nakokufa na nga, kasi olimbisa ngai. Ay, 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 ay. Enfin, nyonso topesama na maboko ya Tata Nzambe, pamba te oyo nyonso basimbaki mabanga, basimbaki mbeli, basimbaki biloko nyonso ya mabe mpona kopanza lingomba, kobebisa baparoise, biloko wana eza na bango na maboko na bango. Ye akanisi lokola abwakaki ekeli mpe eza na ye na maboko, eza ye ndenge akosamba nango, eza elembo makasi ekolongwa te. Na yango biso tosambela kaka, beko ezali mpe ezali te, tokontinue kaka. Bango mpe baza kolemba te, biso mpe tokolemba te. Biso kosenga bolimbisi, okosenga yango epa na biso. Bosali baplan na bino ya mabe mabe mpona koboma biso, kosala biso mabe, biso tokozongisa te. Ye moko kaka Nzambe, totalaka oyo eza koya liboso. Tosilisi na komba Tata, Mwana mpe Tata Molimo.